nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga Yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi osala Moïse Kutu malgré pas miracle malgré pas prodige abelelaki yo Je sais que dans ma présence dans les autres gênés, c'est ça. Presque mon tabimi ça qui on a là pour ça qui ngai. Voilà, ngamu na yo zoyo. Donc il était pour que maintenant rappeler na sune na zaka sali. Presque na changé te papa na zaka plus ka oyo bimisa ki o na awa. Manière rien qui a changé. Manière oyo ngana supporter yo. Peut-être yo supporter mon souci. Alors, je sais la pourcentage ya moké. Je sais la pourcentage ya moké ya bolam on a ça là. Le ça là bolam on a ça en fait. Le fait de vouloir seulement rester avec toi pendant que tout ça s'est passé. S'il te plaît. Je ne vais pas toquer dans ma discussion inutile Tony. Ma conscience est zongi. Je me suis dit tu es la femme oyongana bala légalement. Alors, je ne peux pas te laisser vivre ailleurs en dehors de ta propre maison. Tu vois, ta maison c'est ma maison. Ton homme c'est moi. Donc, le problème il faut avoir problème dans la souffrance, il faut avoir souffrance dans la. S'il te plaît, entre. Je dois valise dans votre guimard. Reste n'a pas été légalement, oui, je sais. Il y a un moment où nous garder alliance. Toujours aux gens, ma beaucoup n'a pas habité toqué na commune, je vais arrêter le mariage. C'est bon, on a prête. Mais pour le moment, côté les mains, côté les bonnes surprises sous humiliation, en tout cas, je ne suis pas prête. Ah, déjà, dans ce monde, ah ouais, j'en vois de toutes les couleurs, en tout cas, je ne sais pas comment te dire. La limité, il y a pour bâtir ça. C'est à ton risque que tu dis ça. L'amour de ta vie, c'est à lui que tu dis ça. Comme qui t'a supporté dans ma bêtise, et c'est à lui que tu dis ça. Tu veux voir pleurer? C'est ce que tu veux voir? Tu veux voir maintenant? Tu veux voir verser mes larmes? Jusqu'à s'il te plaît. Prends tes bagages, rentrons à la maison. Je t'ai mis dehors de ma maison. Je suis revenu te prendre. Pour l'amour du ciel, je ne vais plus discuter avec toi. Tu es ma femme, je t'ai aimé dans un moment difficile. Je ne peux pas t'abandonner. J'ai compris mes erreurs. Na comprendre ma bénanga na salaki. Je te demande pardon. Excuse-moi, chérie. S'il te plaît. Je sais que tu m'aimes encore. Je sais que je t'ai manqué. Je sais. Je sais. Ça ne vaut même pas la peine que tu me le prouves. Allez, viens-vous, chérie.
est entré. Kéro. Kéro. Te zonga na ndongo la kiona. Matima kuna kiti fungula robi. Ipaso la. Les gens fandi maman. Likamuni na ndongo mwana nga. Likamuni. Likamuni na ndongo mwana oyola ozuma melo, otiki libanda, ozu ebelo, otiki libanda. Oyoko tande piro. Yo za kamana na Renate. Nanda piro yola la moitié ni. Ndenge moko na moto baza okina piscine boza ndenge moko. Maman nazali présente kuna ngai. Nazali prêt. Présente kuna ngai. Bino bona kishesa mitomne saka malamu te. Ndako ya muninga na yo. Oya salaka awa. Loko ya sake. Yo za ndo olala awa moitié ni. Oza meza ndako na ngai. Nani akotsa kuna ndako apesa ki autorisation d'entrée. Pour commander kuna yo. Maman, olobi bien. Renate moninga na nga. Na boite nga azaki moninga Renate, mazande kuna nga te. Ya pe atali ke comportement na ngai avandisi nga asolisi nga. Loko pe naza mobali te mama. Yo kaloza na mobali te. Yo mama. Na lingi na ndako mwa na boy na lingi te. Na lingi te na mwa na ngai. Maman. Maman. Te. Ngana lingi boye te. Na lingi te. Bana basa ki chasa wazana ikombo. Eza kate piro. Ni eza muninga ya mwasi nu azalaki ya muninga ya ifoku. Likamuna za kulubana ngape mama na za ndako nanga alali awa nyoso libanda. Awa nyoso libanda. Mais c'est normal tout nangai parce que non on a continué d'accord. C'est ça? C'est à moi de poser cette question. Écoutez maman, vous n'avez pas quitté, c'est vrai, excuse-moi, vous avez maman. Il faut qu'on ait un comportement naïe, tignon ce comment. Mon yibi, comportement bébé, saleté, malpropre, tout ça. Na bien même grâce d'icolo naïe. Alors le rôle en naïe et si la quitte au kataki yango, je ne pourrais pas rester comme ça. Nathalie Kungai, on est dans une fille, on a un comportement naïe, dans la musique, alors au côté sans problème et belé. Après on est l'égalité avec la fille, dans une bande de musique à ce causant pas problème. C'est pas là na rattrapa qui mon chopi. Nazanaye c'est une bonne femme. Kanga munoko na opio. Naza d'accord te. Pour la niko bete na moninga sima ya Kongo. Aza mwana. Mosinjo blanche pona nini? Pona nini? Nga pona ndima mwana mwasi oyo. Tikela ngata. Azonga na para banga yaka wa. Ayako ya la. Te ayaka te. Malingi te. Nga pona ko molala ifubu bala. C'est ça. Ngai oyo. Ngai. Na ngoli makolo ngami kuso. Na yeko bala yo. Yo mto beti muninga mosinjo. Mama na beti mosinjo tata devant Nzambe likolo. Ngamu na lingi eza ya linga te. Ngamu na lingi. Toke na restaurant face. Na okena restaurant et puis na lera malewa te. Male. Yo moni restaurant malewa. Nyoso na lingala eza ni malewa. Oh la tsango la ya France obenga au restaurant. Bon, ça va. Na nito sono ngana yo kasi biso mbali. Yenda bima. Totika to sola na. Ça va chérie. Ya bima. Kena chambre, bona chambre. Akota kuna pete, akeni banda. Abima na lingi. Na bien kasi to sola na yo tika kota kuna sema mke mbala moi si faut soit temps. Bon, ça va. Azela na chambre. Na chambre te abima kuna. Na cuisine te, na chambre te na salle de bain pete. Akota kuna na magasin pete. Maman on l'a vérité maman. Na ko sakana ngati oyebinga ite. Oyebinga ite. Ngali ngaka nzombo ya boyete. Okolakisa ngani? Roba li papu. Na so falisi na ngabila mbala memo ta so na sangi roba li papu. Et puis ça le monsieur là peso 20. Poliko. Chérie cotrine te. Bosa ka ki dumba bozo kota moninga za ngani bala. Ozo kwa fie. Moninga ke yo beti mosinjo. Tu exagères ça, tu exagères. Tu exagères. Non de exagérer Sony. Non c'est moi mon mobile. Oli na sala bon ami. Ba ko publier. Je m'en fous pour moi, je veux pas pour les autres. Ndumba. Azanga mla lingi et ate ke yebeti mosinjo alinganga no ngamla lingi. Mobile akale sopete. Maman nanzimi na ngana Kanga munga mwasi no ndo ngoni moto kitse. Sepela na ye. Sepela na ye. Nga sepela ni. Alamba. Asa esuni. Obi na ukote le boya zo benga na ngalo kwa. Asuplete, mbete ne sili ko tia zuite. Obi makam na ngolo bobi to ebite. Kasi luba jimdu bani, mbona ko bela ngolo ka. Na zupenda na miti na bakalite na ngano za kibomo asina kiyo bikanga na mo badi. Na so ko fongola basuki ya rouge, je solo ka ba femme de nuit, zo ka maite. Foto linga na so ka belinga mbona songi mesh na shori. Tu sais, na qui peut dire non ça ka fia na ngana. Date raïs na le bano normal. Mais nous expliquons des acquis. Expliquer quand tu poses professeur toujours tant que ça m'a le bal normal des ala que c'est la fier. Na qui ina bando séduire raïs bona nda bengani. Ya solo.
Comme dans mon indoki, au cas où mon indoki bella a bengani na ndinga osikate. Je me suis dit nzambi, naza ma bengo ya ndengeni o mobala bengana nga makasi boko a mon indoki. Fia na tira is na fisi. Au niveau mon mobala nazo bang, on peut dire que mon tozo bang ayo, aligné côté na pousa mini, a bang nga le kwa na. Tu le banon, tu le babo. Je sais pas, a-t-il qui c'était par hasard? Oh, tiens na kisi ndeni mokutu popota yebite. Aza moi c'était na ndako bia bengana ye moi sa salité wana, yo moi so yelié. Ah boyo poani, ozape na sola mapeka te, ozape na sola munoko te, oto bosaka na 3 pe soda mais non juno libala te, ba chance musune yeli non yote. Non juno libala te. Ah bengono poani, mama. Bible lobi nga abakuku fidèle poste. Tingama, tita munoko koka, tingama penza kenda kaka comme ça on quoi classe. Ko lemba tata mini avale yete ba singlo de ongasio kota kaka. Kenda kaka mama, ko lemba tinga moko na rosola na sona ete op kasendi timutmo to tanga komuni andeo we. Donc, yo kinda kaka kuna sala kaka bon ko lemba tumini moi siti moi ça ma casse babi femme forte asala makambu penza. Kenda kaka kuna lemisa mutema ni yaka is bon. Non comprendre ngai parce que yaka is to banda ko la no ngoma basité. Batinde kuna petit séminaire côté kisango. Mais yemoka boya na habité na meka kokoma kozana basi. Mais kindaka kunilo na biso kindaka kuna. Yepe ko 5 ba couleur pe boité. Hôtel to ya bleu ilamba jaune taxi men toni. Non, na concorde na ketch. Ketch de honte za ba ketch te. Exaucé, tout mon business sérieux pour nous na kabuzoba. Mon business sérieux manga yo ebike ngaso na su bana na bido po bongo ebia. Na nini bobo to za na fulu. To lala na toilette to na terrasse. Kola pardon, kola. Pour mon ngana bibero. So lelo na Exaucé zela boy pour ni ngoma ngena. On a porté sima yana ngoma ngena. Mais ngani muna le copain na lo ko. Wali ngako meto sur la normal. Mais ko kangela ngati. Profita apeti la situation manganga na muninga no na mkolo. Na muna le copain na lo ko commissionnaire banganga. Na bango nani? Wale ki pa na bango. Mama. Kasi yo ya zo. Et le but est que profiter des circonstances wana pour OK pe kuna ba lingi na bango yo te tika otya muno pa ngape na ko kisambe na ba prière na sala chaque jour na matangomba. Nzamba se le pour essayer d'inganga problème. Moi linga te. Exaucé. You can see raise pour l'inganga ça problème. Moi sommes là c'est concentré na yo l'inganga. C'est concentré. Binga tinga moi si. Naza moi je suis une femme na explicité dans union. Selon na ba discussion sala ce bongo mondo za moi si bon sala penza bongo. Ko lemba te sala pekena na ka bongo. On dimane yo ma. Comme naza koloba si elambango yango yo elamba oyo lobela ko eloko tena likambo yo sali moninga elamba ngam na somba ngo ngam na te elobela ko eloko tena likambo sali moninga moni nzambe ndenga sala ka coïncidence e ko coïncider ngai na lati yango yo pe o lati yango mama nanga ebiselo moko omonika na mokilo so tozo tala ka bato mama yango wana nde biso ba congolais tozo avancer te ngai na beti Renate Mosindo te nga na pesa Renate ba conseil ninga pesa te grâce nga na ndeko kuta grâce na ndako ya Pierrot nazo te ya Renate nga pe na uta mboka wana na mboka na biso kuna ya Bangala na mbaka mele nga na ye ndaza mwasi fona sala propre Renate na uta lycée Renate zala boy mama à chaque fois nga ndo za raison ko misalo ko so beti moninga Mosinzo Mama tia monoko elamba comme na pona na mariage na saka na pays du peuple saka na la foi d'Isaïe na stade de martyr comment ka sali moko obengisa papa aya ko pambola yo pona ke lambo yo mama na pona ki parce que Renate esenga na pona na za na ku ya bilamba mama ça pona ngina ngai te atolongo e pa ba botu no bina ke ko convaincre mama de la paix na lingité na za ko se faire ba na Pierroté na biso vérité moko mama ngai so ina betaki Renate Mosinzo nalingane ya ondoko te mama nga na beti Renate Mosinzo te nzambe likolo Pierrot ye moko alukanga yebisinga so na koyi kobala mama na boya mama Pierrot yebaka wa pa Renate te ayeba nge pa Renate mama atalisanga na natali mama na muto nga na ande kwa Renate te na camarade yango beti Mosinzo sala ngona nko réponse ya malamu yango no conclure ozande ko na ite oza camarade voilà le mot ya Mosinzo na plo basiko moni besanga mona lo bala pasa nga na beti Mosinzo te besanga moka Mosinzo ezake soki azali na ndako libala ngani na lingi mobali na ye nde ça va mais ye oyebaki moninga na ndako libala ta basa sisi oza ikobolongwa sodomi mama yo oyebi signification ya yo moto yebisanga ikasi
Yo kasinga na misi sodomie tana lobaka ngo pamba. Sodomie eza nini? Moto azana kindumba lokwa ya mbwa. Kindumba so ki mokosa posa ya mobali kangi. Yeye no benga kai sodomie. Moto amelaka masanga sangisa ba gunyo sodomie. Moto azoka mibala ya baninga sodomie. Maman, sodomie alongo ako kamena ngali sumo lokwa ya niaute. Ya Rosie, s'il te plaît. Maman, nakoyo kaka na ko bona ko linga ngota tata moko ta ya quartier ya pamba. Tata ya quartier linga na ko linga te. Et bon on a yeba ki mwasi nayi. Maman, ko solola kana ya Rosie, on a dit que c'est une femme très calme. Elle est posée, elle parle bien. Yango loko piwa kufeli. Par rapport à Nini. Yo zoa tant ya solana il faut que langage na ekara ya pamba, elle est trop vulgaire. Ngai na boy terre à terre. Attends il faut quoi ça qui mabe et bon ki te ya zo Pierrot. Mais au moins azo tant ya ko observer. C'est que yo mutu beta ki kopo. Ça ne dérange pas. Ezayo. Accepter. Accepter. Soki ngai na boy na lingi na ngai te likamu na zo obligé ko accepter ye. Libre ya ko sala choix na yo ko ça ya Pierrot choité. Qu'on se les dise. Après tout, au conseil, il y a plus de mais à ce temps, il y a qu'observer. Il n'y a pas ça qui est l'ingénieur. Moi, c'est monsieur Yamabel. Il faut quoi ça il faut quoi ça le loki yo moi c'est abatu à sali crime première dan mutalinga ke ya piro soka linga ke c'est parce que na moi temps mokia banda ko mona mokile ko sambu isanga ina na mama ya zoba mazoba par rapport à kopoli kamno na kati ya ti bato ba ko yeba ya ko moko bimana piro ba ko mama o zoba muto sali likambo c'est que yo mondo mto ka ko misambwa c'est mokile ya neza kati na yo moko yo saka na mokile kati na yo te c'est yo kati no sana bozamba ozana bozamba yango rezona ka lokola nyama ozana bozamba am esprit eza mokile c'est quoi charge ya mokili kaka ngai pona nini asa sineki na biso yo zana bozamba ngani na zana mokili seke na lekio na bozamba eza na zamba bato bafandaka na zamba eza mokili ya mode sangisi zamba yo baklaso tangi yo fena baby simbongo na nga pamba efaki mbongo na boko la bamabata na nga na simba ndako kuna na bamngulu nyonso naka ozoloba maloba ebele osimbeli ngai ni banda kolembula ngati kamata leshe ntango koleshe nga nakomi faible na accepte yo yo kanti ko accepter muto za facile ngai kasi muto liboma pasa ngai muto sola no dans le calme Jacques Bundu ya gambela ngai sola na yo maman loba kasi na accepter na ça pour ça na accepter loba makambo lingi na accepter elo na loba ka mama na moi na tika na relation non soko tiki yanga nini soko tiki yanga yo ni mo robenga yo tulati yo mo ba so ba ndeko mo na Pierrot na Flamingo ba ko mo na Pierrot na baba ya Rosie on a zolela poko misanga faible ndenge bayebisa oke mama yebisa ko balela kata na motema mama siko ngana ko sani bosi bolingani ata na tomboki ya Rosie bosi kenda bokota bosomba boteka bokabola na koloba nini na kolela na yo on comprend que olingi ya Pierrot biso to boyote ngana leke Pierrot waza mama Pierrot mamelo epesi ekandeza liputa oyo rappeler le sou ifoku asa ko bapenga moko mna kene ko somba on dirait libala na et puis grâce tika ko kota makambo boy yo na mona onde na fanda kana pont yo kene na babala ko sala ba kopa basi ko saka mukala ya baninga maman noza mukala par rapport à quoi comme ça ko kotele makasi mais ya na nga ya lingi moi c'est ça li choix ya Pierrot souffrir makasi na mambo basi yo yebi choix ni na malonga ya Pierrot sala choix malamo ya sali moi si calme boy ngana ko boya Pierrot zo moi cité kasi moi si kitoko eta ya ezweli o babandeli eza ya soni na yo pena Pierrot aza musala te moso ko sa malamu asa ko tiba beauté belé bo ipona ni mama ya ta make up teint atika rouge à lèvres na crayon na ni o eza make up teint na lidodo bonga tobola zoro pona ni ba tobola ina bomwana mama non futa manti moi sanzela minu wak masango memeli mama bokilo nazana ngo ezali maman sourit un peu yo ka maman ko rambongo te Riska. Calme.
Tu sais, je vais te dire une chose. Tu sais pourquoi est-ce que je prends comme ça? Tu sais, je suis en train de boire parce que... Non, je ne vais pas te dire. Si je t'ai dit, c'est comme si j'ai tué mon expression. Oui. Viens, mets-toi à mes coups. Caresse-moi. Vas-y. Je fais pas bien. Ok, c'est bon. C'est bon, allez. Touche-moi, c'est comme si tu me touchais au dos, tu tournes le main jusqu'au... Ah putain. Là, tu me pousses. J'ai dit caresse-moi. Caresse. Putain. Fais-le avec douceur, s'il te plaît. Comment j'ai comme ça? Quand on dit caresser, hein? Non, pas comme ça, c'est pas ça, s'il te plaît, parce que je m'en veux de toi, tu vois. Tu fais pas de choses bien. Non, c'est pas comme ça. Laisse-moi faire, je vais te montrer comment est-ce qu'on le fait. C'est bon? Ok, c'est avec tout ça. Tu vois? Quand on dit caresser avec douceur, tu vois comment est-ce que je te touche là? Non. Zéro rose au frotté, tu vois, au frotté. Laisse-moi faire. Ça fait partie, Rodingo. Tu vois? Tu sens l'alcool. Ouais. J'étais jamais fait l'amour sur l'alcool, tu vois. Tu peux me gratter, laisse-moi faire. Suis-moi dans la chambre. Vite, fais ça maintenant. Allez, viens. Maman, merci beaucoup, Renate, merci. Maman, tout ça, Renate, tout soit naté. Parce que nous avons un banda, nous avons un petit peu de banda. Ce que vous avez na katia libalo yo, na katia ndako, nous avons linga pierrote. Renate, il faut qu'on ait na teya yo. Combien de fois on a na teya yo à propos de saleté na yo? Moi, ça a kaboité. Na mema yo na église na biso mama bizaleli Renate ba mama ba teya yo o changer te lelo pe de liba nongo pesa nga faute boya ko finga nga lokwa nga na zangi mama afingi yo s'il te plaît na ko swa na yo te mama Renate ba ko finga nga. On répond les imbéciles par le silence. Y'a encore assurance. Assurance now. Soki libale simbite zuwa mwana bozonga mbandaka mama telema toke na ndako toke okota na chambre mata likola mbeto mobali mama tika ali kabo yo mama mata likola mbeto ale soko lingina simba ale Olosolo bani. Yo be muchoko za soba. Bakaka ko menacer ko be mama ite. Gambala. Ta marisha na ko simba na choto. Toke. Simba. Ko bana yo posa ko. Mama gambala mwana gambala. Check. Mama kolanda bango te. Ko benga nga bana na téléphone. Mama na talisi bango ba be ya Renate. Mama bango. Yo to sinengi Renate za solo. Yo to bangala ke mari ya solo. Na te ya Renate combien de fois? Siko lelo yo lo bakenga na bete vie. Ye pio wa kewa.
Piro ezata za msala. Mbala mosusu soki bayawa koloba eloko te otiki bango bafandi obimi libanda okangi porte oye kobendima na kodéshabille bango mama na mwana ya solo mama fanda kasi na pisa oyo ko omela te fufu na no liboso na lamba fufu na bilisaka bilongo. Priska, je namonaki yango na filme mobali avandisika omwasi aolalele. Parce que où est un film était, où est la réalité? C'est une réalité. Écoute, puisque tu me tapes des gens dans les nerfs, je peux comprendre dans mon souci, non, pas aussi porter le souci. Parce que tu sais quoi? Hier, tu m'as vu pour faire l'amour avec toi. Est-ce que ce moment-là, on a mis ça? Bandayo, nganayo, tolinganayo. Ce moment-là, on a mis la whisky. Si na komana ita wana na langue. Comment qui non? Je vais t'avouer une vérité. Priska, non mais là whisky bon parce que j'avais envie d'être avec ma femme. Et puis envie on a essayé de faire dans la série à Kwiti non. Na ina Kwiti na ina mela Kwiti na langue pour na sala yango na ba solo o yozo bimisa. J'ai parlé plusieurs fois, je t'ai fait comprendre, malébélé, c'est comme si c'est comme si tu es faite comme ça. Parce qu'il faut que tu changes. Moi, si tu es le na sali mini ya mote oyo ko comprendre ta propriété en nzoto na yo ezala basé na yo moko na conscience dans adino la moki na tongo au côté na douche tu te laves oyo sali sala na yo après moko sokoli après est-ce que comment est-ce que tu peux pas le faire de ta propre manière na moto na yo moko yela ka yo tu te laves pas ma chérie. Je ne sais même pas si porter l'odeur au bimisa. Et ça, le coup, on a signé un message nango. Nous, on a comme qu'on meka qu'on vend dans la you. Mon bal, il n'a pas ça le volume. Il faut ça dans la petite. Tu trouves ça normal? Pas bon de l'honneur ni moi si pas bon d'appeler là pour comprendre. Ou soit que je pars chercher un professeur et hygiène ou attends que ça va dans la deuxième psycho, troisième psycho, sixième primaire. N'a pas qu'à attendre que ça va hygiène. Ton propre corps à toi-même. Il faut pas que bon de la gaillose à la soin. Bilamba, nous avons fini de faire l'amour hier avec toi. On a tourné 4 jours. Oui, tu sais ici bolingo ou bâtissant on a nous na yo tililo attaque kolongo là y a pas mot changer bilamba izate. Est-ce que yo ça qui bilamba ndako? Chérie mikolo ma ezo bima na passe. Ya moni lokwa lobi na toka ya mwandamba mai wana ndi na boyo changer bilamba pour esenga na sokola. Pour le bail bilamba saleté vanda lisu na ndako. Jusqu'à ngai. Mai ozoboma na pour na ngai na yo to salela non? Mais il faut qu'on salela yango. Et puis quand tu me dis qu'on changer bilamba, on dirait bilamba non c'est comme une salité. Bilamba ça langue propre. Mais attends, vous en avez la maman quoi? T'es yo bilamba salité vanda. Arrête de dire des choses où pousser là s'énerver pour rien. Est-ce que vous nous réfléchir? Est-ce que vous avez maillé na yo? Mai ozobomba pour na yo moko salela. Oziango bombi, oyitama pepe ba. Oui ba ngote. Mais bébé, attends chérie. Seigneur Jésus Marie Joseph. Écoute, Zoa, comment Maï nanda ko bombaki, sokola nzoto na yo. Change-toi de vêtements. J'espère que je me fais comprendre. Va le faire maintenant dans la douche. Naro lobate. Sola malheureusement nazo bima maman. To sola mama ke kana na lo biongo awo. Moto pe mwana na ngai na ye na nkanda tamani ngai makawana na yaki na tombu mpona ye. Mpona yo beti moninga mosinjo. Mama tongisa non maloba. Ngana beti Renate. Beti eza mosinjo mpona nyoso yo lingolo bakasi lokolo zaki eza lokwa afibi kembo mosi ya Rafael da Silva. Azawa na Chanel Malonda. Te bazaba di to mpaza na katibo toto samangwa. Bakoninga beta na mosinjo te kasi mosinjo yo beti Kambojo ki mobile mosinjo jo beta pero yango esaki ngai. Mama ngai soki Renate azaki na ndako libala.
que Pierrot alingi nga mama na nga na boya bonga zaki na ndako ibala te mama azaki na ndako ibala te yoka mama bango babanaki tozokende malembe Pierrot aye kolinga nga deja na Renate bakabwani mama nga na boya kolinga Pierrot atalisi ngai mama na mwasi mobali azolela devant ngai alingi nga mama na osani nakima boye aye Pierrot komi koya kovandela nga na ndako mama azala na place na ngai natalike na mwasi mama nga na afi ya loyenge te na banga nzambe na sololi na pasteur na nga Onésime Ngimbi natalisi papa lobi na ngai lokwa mobali alingi libala bakate bongo la scène te busanje scène to to changer chaîne wana o babenga ye mwana libebi ye wana mama nga beta Renate mosinzo te mosinzo eza ke Renate bana Pierrot na ndako libala nga na lingi Pierrot nde yango wana ezaka obeti moninga mosinzo mama na lingi to bongisa maloba wana parce que Renate déjà zo kenongo mabe makasi mama nga na te ya Renate yo yebi mwasi azalaka boye te mwasi faut azala propre il faut kolata soki ozolata moni mwasi okoza marie mais kolata na o propre mobali mosusu na nzela mpe akoki kolula yo mais soki yo oza sali te Pierrot baninga na ye bandeko ye te bande komona soki baye na ndeko ya Pierrot na ndeko ya Renate maputa na tolo banda ntongo ti poko amisa sokola 18h 19h mwasi ya libala mokomisi ozoyebisa ngai yo Pierrot azoya mbangu namoni ka Pierrot mbala moko nasokolaki te heure ni 22 abeti kaka demi-terrain asokoli kaka boye mama ata yo moko oprocédant te mapeka solo mwasi propre te vraiment ngai moko des fois Pierrot mokomisi Pierrot ye na chambre akuti nga na obongisele mbete na obongisa bilamba Pierrot nazolakisa ndenge ni barepasa bilamba mobali na biloko kolia Pierrot atuni tolia ensemble be na alambi yango ngai à chaque fois ka ngai mama zala na place na nga na pe mwasi na nzete te nayebi te nayebi ke mokili epesi ngai faute elobi mabetolaka mpe odi mobali kitoko lokola Pierrot wana yo nga natula te mama ozalaki mpe na mobali te nazalaki na barelation na ngai batricien esebe metino mama yo oyebi na ye opesa ese bazala na mwasi na ye rosi soko ozwaka na yo krisia esebe malamu likambo te mama bongo tokosaosa dribo ojo obongisa libala te wana yo bomi nzoto akokoma lisusu bopeta miti priete mama nga so na obongisa libala parce que Pierrot mtalinga ngai Renate eza faute ne erreur na kambe olobaki na ye te Pierrot tika nano ngai na te ya yo nga ko te ya mama na lobango mbala boni oluka mobali mosusu mama na te ya ye combien de fois na miso ya Pierrot mama libala ngai lelo baoya obala ngai civil makambo nyonso na boya libala oyo elinga na makolo na porte boye mama na ngai nanga boya libala na mokili o vraiment bongo bimisanga mabe na mokili o faute na nga te faute na ye moko osokoli te omati mbetu bongo limbisanga naloba parce que nanga mna koloba mutu soloba no te makambo oza nango mposa wana esimbaka so moto aza soin oza sali te oza solo mapeka tende oza boye obiki motu so alali ata boye alawela moki masola moneko oza mais esko nasola monoko vraiment ya oza no da naturel siko ya kolala so ya butu ya ko solo Poussa na mbete omwe. Poussa no. Renate tsikusimbanga ifoko. Solo makasi atos esimbanga tene yoko. Osa na solo simbanga. Tonani. Solo mpeka ko? Tonani. Solo nzoto. Yo komi na makambo zo mikolo. Makambo te. Kone ko kipenga te kala likamna solo. Kasi bonsko yebisanga solo wana. Kolo na sokolaki te. Kalinga na buto na tongo na buto na sokoli te de komi likam. Na somba gel de douche. Ba shampoing eza wana. Osela ngotende. Hein? Onde kinduki bwini hao?
Otosali. Otosali. Naute. Okangisa biloko wana. Biloko wana. Oyo etaki wana. Yango ozwi biloko wana okangisa ngo ya kotisa ngo. Te, natyango awa te. Te, na biloko wana okangisa ngo tyango. Awa. Awa. Evandi pe wana. Ze biloko. Taki. Bongo moko taki wana natali. Bongo na taki. Yo. Siko na kezo ngo na kangisa. Ngai. Ndenge nalobi te ndenge okangisaki biloko wana moto mosusu mpe akoki kolela. Moto mosusu nani? Ngasi. Grâce à ça, tu es bengana. Ntango mosusu akoki koyawa. Akoki koyaka. Ayibi kapa apesa wapasi ndenge. Banda koyiba awa. Ndenge ezalaki te. Simbango nanu. Simbango nanu. Après na bengana bi te telema wana. Na bi ke grâce à muyibi leki nanga muyibi nga na bengana grâce awa. O ki muyibi. Ngana mama pe. Toyoka na su bien te. Pona kande na bengana grâce na traité muyibi. Sikoyo. Lelo kangisi ko muyiba munene. Dona musko kino. Na bengana grâce leki nanga kenda pamba po nga mona tie mbongo wana. Obiki no to bonsa da $50. Yakika avant-hier mais na tuna kiote. Tipo tunanga osenga teste okabela la mona sama wana sama tama yoka pakala na kopona biki ozo senga nga po ba tester nga soki mbongo wana na otuna mo mbongo na tuna kiote. Kuna kanyo soko na mbongo. Mbongo yo, moni mbongo. Isaka mbongo pe na pesa yo ko so bilamba. Sko oyibi yango, vous savez ce qu'on dit. Tout ça ndé. Mais ce que yo yibi yango. Grâce à koyaka wa tepo akota ka pété depuis na bengana ye. Mon ce que yo mo yibi. Tu trouves pas que il faut quoi ça comme mythique? À Sokola, on a passé des petits bouts. Pourquoi? Parce que à Sokolité. Je ne fais pas de bisous. Excuse-moi, on a l'embi. C'est pas correct de voir que Moutaza commis tika ndengwana alors que mbongo ezali. Nasumba bilambeza wana, bilamba kaka. Ona kokanga te, na la mindele, ba jaquette, ba nini boy. Ba biloko tu ya mitu, ya Sokola, soki nini boy mutu. Te, ba plante te, kabelo te. Azalaka na ndenga zaboye. Non, j'allais te parler pour me consoler parce que moi comme ça je trouve pas ça bien et puis ça normal. Oui, Papa Pierrot, Nayokio. Makambo et Olingo le bandit signé. Oh! Regarde, tu fais ça, aux hommes matalikolo, il y a Messa. Aux hommes matalikolo, il y a Messa et puis ça c'est quoi? Il faut quoi? Nini, maman. Quelle position? Oh! C'est quoi ça? Elle fait des gaz à tout moment. Quand elle fait poum poum, c'est pas mal. Moi sinon mon bali c'est normal, tu peux faire il faut qu'on ait ça cause soki mona lingi na bima libata na kana jando na kaboete na tie monkoto na timbo elamba na ngama mobeke na bimi na kenjano na bite na ndako ndenge mwasi ndenge baloba ke mwasi na libala na kata na ndako mitanga te na bito ti senti ya tibo te na ya kaka sokolite kaka plein bala moko na sokolite pour na sukola ndenge plein ya boye yo ne faut pas ça libala no ele na baki ko kumunga bite to na timbo ko kaka bota musubu ta ko mona ndenge na ka musubu na dendi mo mabe na baki si moko pour apesa ka imeme pa na mutabu yo kinga mata il faut couper, il faut couper. Parce que c'est ton ami. Pas Pierrot. Pas Pierrot. Mais nous sommes ici, nous sommes matin. Il faut
Bébé Bima. Bima. Eh, Bima na Yo. Mama na yo ine. Yo finga mama nanga. Bana tuni yo. Yo ka tina ko bwana ko kena. Bo pela ino ko mama na yo boto ina bande ko no musu na mona ba ine ngeni. Utelo. Ba ine ngeni. Tu sais comment mama nanga sika na bakoni. Ala oyo. Mama nanga bako. Bakoni Singapore. Bakpo belani. Belani mambanda na ko lata kuno tiki no basaki na kati no bengi. Tu es très sale toi. Tu es très sale. Je n'ai jamais laissé mes trucs là bizarre hein. Mi bala ngala lingala bango yo kana bango. Yo kana bango. Kela ko kelo ko lukanga mama ngubu bobota mikao nyaka na mafuta na zoba wana mama nani ya mashaki shan wana mama nani zakisa nini wana mama nani mama na nani mama ko simba écouter Simba était la bengani déjà. Bima on est on Maman ko simba était. Ko simba était maman. Nena tshie bazo bilo na yakende tu azonga sute. Pierrot ça motema hein. Pierrot ça motema. Sur moi si très ça. Très ça. Na boyo. Gambala. Yo, on se pele matia fion pour la ngati. Yeah. Se pele matia fion pour la ngati. Maman il faut que toza 14 na pyjama bima kende. Maman on va là discuter comme ça. Marie-Jeanne na ko beta et ko mapoma za ko la na ko senga ba papa. Marie-Jeanne na ko bonde na ko papa. Na le tula. Ngala batela nzoto na ngala za mwasi ya ko batela nzoto. Na lo kwa Marie-Jeanne ko lokota mantosi. Marie-Jeanne mo kosa ko ya mbwa. Kama lo kola mwana. Maman ko so na eti mesate. Odo ko sakana nga. Tika ko sakana zo mo kato siko. Na baba na ba. Allez bima. Tika la babangani. Wana lokuta kwa mama lokuta nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri bateinga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse Kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo